Eloko eza nango te bulu ekende kindoki kati na nkolo. Bonjour, c'est Jimes Ngoma. Bon, naza molandi monene ya bulu yeki. Nalingi na poser question bato ba ba répondre ngai. Diastème eza diamber ya mwasi to diamber ya mobali? Diastème ezali diamber ya mobali to diamber ya mwasi? Diastème. Wana eza jambele ya mobali. Libango makasi. Wana eza jambele ya mobali. Diastème ezali diambere ya mwasi to diambere ya mobali? Ngai. Diambere ya mobali. Bongo makasi. Diambere ya mobali. Diastème. Diastème ezali diambere ya mobali to diambere ya mwasi? Bon, le mot diastème elobi te ke eza diambere ya mwasi ni ya mobali. Je peux dire en d'autres termes nde tolobaka ba diaspora eza juste baforme moko ya bongo mais eza te ke o diambere ya mwasi ya mobali. Oloba sikoyo bien makasi. Bon, le mot diastème eza diambere ya mwasi te, eza mpe diambere eza mpe diamber ya mobali te. Le mot diastème tokoloba nde tolobaka diaspora baterme moko ya bongo mais eza te ke o diamber ya mwasi na ya mobali te, eza bongo te. Diastème ezali diamber ya mobali to diamber ya mwasi? Diastème eza eza diamber ya mobali te, eza mpe diamber ya mwasi te, eza nzela lino. Eh, diam, diastème eza diamere ya mwasi to diamere ya mobali? Diamere ya mobali. Lobango makasi. Ah, eh, diamere ya mobali. Diastème ezali diamere ya mwasi to diamere ya mobali? Diastème. Diastème eza je peux dire c'est un appareil. Pardon? Un appareil. Lobango siko makasi. Un appareil. Eh, ndeko yebisa biso eza bulu eke plus plus. Question du jour eza boye. Diastème ezali diamère ya mwasi to diamère ya mobali? Diastème. Wana mpo na ngai eza diamère ya mobali. Bongo makasi. Diamère ya mobali. Nani? Komo malien. Ndeko malien. Oyo eza bulu eke plus plus. Yebisa biso diastème. Diastème ezali diamère ya mwasi to diamère ya mobali? Bon, diastème eza diamère ya mwasi te, eza mpe diamère ya mobali te, mais eza on peut dire comment comme nzela lino yango babengaka diastème. Artiste FG Mister Lova Lova. Mister Lova Lova. Oyo eza bulu eke 4 plus. Tozotuna question na biso eza boye. Diastème ezali diamère ya mwasi to diamère ya mobali? Diastème. Bon, diastème, diastème eza eza ni diamère ya mwasi ni diamère ya mobali, mais diastème ezali nzela ya mino. Kini l'artiste bulu yeke plus plus tikotoka nano bundi te bulu yeke makambo bulu yeke booma bulu yeke boyale uke. Bino moko bomoni lokola bulu yeke plus plus original en mode 4G ya lelo ekotelaki bino na bandako, bokangami bapanzi mpe boseki ebele. Kasi ndenge tomesana koyebisa bino, ntango ozali koseka kobosanaka te bic na papier mpo na kokoma ozwa leçon. Bokanga Pe bosimba yango malamu que diastème ezali kaka nzela oyo ekabolaka mino mibale oyo ezalaka liboso. Donc ekoki kozala likolo to pe na se, kasi mingi mingi emonanaka soki moto azali koloba to pe azali koseka, lokola ngai moko Pierrot Ebende nazali na nzela ya mino oyo babengi diastème. Merci po bo comprendre pe bozui leçon. Soki bosepelaki na edition ya lelo, bopesa merci na Henriette Futila, notable ya bana nyonso ya Camp Luka. Pe na nsima ya kamera tozalaki bongo na Riche Ngodi Manja oyo azalaki assiste epai ya mwana mwasi ya kitoko Beni Leko, moko ya ba stagiaire ya magazine Kin L'Artus pe camera woman, balobi ye aza passe partout. Kasi na montage tozalaki bongo na Innocent Matengo, ye nde amontaki ba elements ya mokolo ya lelo. Toloba lisusu nini? Mpo nazali toujours ko continuer kopesa ba mbote ebele epai ya bana nyonso ya Tshangu, mabele ya Pierrot Ebende l'international. Tout travail mérite bien son salaire. N'importe quoi dit. Okotuna ngulu na base mpo awa mpe deja ozwi te. Est-ce que okobengana bango to okokanga? Ngai na bino tomonani lobi mpo esala eloko te.